Bandeko balandi nyonso, napesi bino mbote mingi ya bino ndeko Koko Alenga mwana ya Mfumu Kimbangu. Nzambe apambola bino ya solo baye banso balandaka biso en direct ya avis du public. Ya solo bandeko, liboso na ngai bomoni bongo couple oyo bandeko basili kotika biso. Bawutaki na Brésil mpo bakatisa bakende Canada to États-Unis, bongo bongo na nzela basili kokwea na mai. Bazalaki bango moko te, bazalaki ebele. Ya solo bandeko, boyebi eke biso bakongole totondi na Brésil, tozali ebele, kasi tozali kaka koluka nzela. Ezali kaka biso bakongole te, kasi ezali baafricain ebele mosusu tozali komona meme na nzela ya Maroc, ya Libye mpe epai na epai. Bandeko, yango bomoni esali ngai mpasi. Nayebi ke bakongole mingi mpe ezali kosala bango mpasi. Bandeko, tomonaki bakongole na bavideo bazali kolela ke bazali na mpasi komata bangomba ebele na bana. Balobi nzela ezali molai mpe kowumela na banzela mpo bakóma kaka na États-Unis to na Canada. Ya solo bandeko, vraiment Nzambe ayamba milimo ya bandeko na biso mpe mes condoléances na famille. Bandeko, esali mpasi ya solo. Nabandi Amérique lelo oyo tobengi pays de mes rêves, oyo bandeko na biso oyo bazongi na Brésil, destination na bango ezali il faut babima Brésil mpo vie ntango mosusu ezali malamu te. Bazali ebele oyo bazali koluka nzela wana mpo babima Amérique, Amerika, le pays de mes rêves. Kasi ya solo bandeko, nzela Brésil ekomi neti couloir de la mort. Baaméricain bango bato basali ba désordre na kati ya Afrique et surtout na Congo, le pays de mes rêves. Bandeko, ya solo esali bandeko mpasi. Yango bandeko, nasengi tosala nyonso tomeka kosunga bandeko mpe topesa conseil na bandeko na biso so bazali kokende na nzela mpona koya poto, baluka bazalaka na ba sauvetage oyo balataka, et surtout bana basombaka yango mpo bazalaka nango, mpo soki biloko wana ezali, ekoki mpe kozala bandeko na biso babika. Soki bato ebaluki, bokoki kolata yango déjà na nzoto, bakoki kokende mpe ndenge bazongaki wana, bakoki kosalisa bango, basauve bango. Kasi bango bazalaki na baprotège te, so tobengi basauvetage. Bandeko na ngai, ezali mpasi. Yango nasengi bandeko, Nzambe asunga bandeko oyo, milimo na bango ezala na kimia, na bana na biso oyo mpe batikali. Ya solo, bomeka kozwa stratégie mosusu. Nzambe apambola bino bandeko bozwami na Brésil, bana Congo tu. Ya bino ndeko Kongo Alenga, tosunga bandeko na biso batikali na Brésil. Kowa esali mpasi. Alanike masanike,